Kilelo, kilelo, kita part, Pichu Kitenge. To azopesa ba appartement na kati ya poto. Solution emonani. Oza na posa ya salle ya concert, salle ya mariage, Pichu Kitenge appartement. Osala location ya restaurant, obenga kita part, Pichu Kitenge appartement. Oza na posa ya événement, o défilé de mode, o ba mama bakoya réunion, o soki nini soki nini. Pichu Kitenge appartement kita part. Oza na besoin ya louer terrain. Oh na banda kotumbaka ntaba na ngai na ndenge ya poto zone industrielle kita part Pichu Kitenge appartement. Olingi ofungola o ba bureau kita part Pichu Kitenge appartement. Numéro ya téléphone 0033 75 14 32 126. Benga na kita part Pichu Kitenge appartement. Olingi kosala achat achat ya lupangu na poto, oza na Kisasa, oza na Ngola, Pichu Kitenge bakitenge ba ebele me wana kita part check. Kosepela du jamais vu. Boye ebele, boye ebele, boye ebele, boye ebele. Mama bongo te. Eza bongo. Balobi le 11 nde makambo 2022 ekoyinda grave na kati ya Paris. Ça va noircir comme d'hab. Voilà. Donc, les mamans au grand cœur. Ba bisous. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo. Salut, salut, bonjour, bonsoir, ça dépend ya air bozali, place ya bozali quoi. Donc voilà quoi. En fait, awa toza sikoyo na plateau, toza na Melina Swamba et puis toza na Blanche Kino. Toye kosala kaka analyse ndenge ezalaka kaka quoi. Voilà. Bonsoir Blanche Kino. Bonsoir Melina Swamba. Boni. Ça va? Ndako. Par la grâce, ça va. Ah, c'est bien. En fait, émission osalaki, émission osalaki pa te dimola na moni bakofinga makambo ebele. En tout cas, bafingi mo ebele. Sikoyo, yo moni nde nini émission osalaki pa te dimola po kofinga eleki makasi, hein. Donc, finga mi penza, hein. Donc, voilà quoi. Donc, Bon, premièrement, ba mbote na bino tout balandi ya Edino image. Ah, Blanche Kino la fille fraîcheur. Bopanza pote bosola. Bon, ba fingaki mingi. Ba congolais, pona finga na lobaki na fingaki te. Alobi ke Boketshu ayaka kofinga bato. Vie na biso Bordombo, ba Babe Masombo, bayaka ka il passe à la télé, il parle des trucs. Pour comprendre que mboke Voilà, souci ya mboka, Faut ouais. comprendre. Ouais. Mais Boketshu, il vient avec les insultes en fait. Voilà. Ba comprenant qui dans la même façon de parler nanga. Mais nga pe na prend ça me plaisir. Comprends? Elle m'a commencé à me plaisir to comme la commentaire à te. Pona yo lobela Boketshu, donc bino bosepela nde Boketshu afinga. En fait, mutu moko te asepela comme ndenge Boketshu afingaka po totala yango na ba mama na bana. Donc ntango bana bazotala makambo ya bongo, ye azobundela mboka mais ozofinga. Donc wana eza lisusu kobundela mboka te, wana ekomi kibusenzi. Nakoloba ngo kibusenzi po moto abundela mboka jamais ba odombo baza wana baloba makambo nde ezokende na mboka, bo comprendre ke bato baza na bagage oyo bazolobela makambo ya mboka. Donc moto oye ozopesa information moko boye ya kofinga. Donc, bato bao comprendre te aoloba nini. Voilà, c'est ça quoi. Donc en tout cas côté nous en a raison pour ayaka nde mabe, donc c'est normal, donc voilà quoi. Ngande naza koyemelela Swamba, attaché de presse à Laura Sokoko. Ayebi. Est-ce qu'on va benga yenga na Voilà, ozalaki bisika tozalaki moko? ensemble. Ouais. Donc que tu sois atiki ko insulter te. Ouais. Même ata président na biso Fatshi. Ande ko na biso. Okolekaka mpe bopesa moninga conseil ya kocomprendre. Bien sûr. Neti Boketshu aleki afingi na mama Marthe. Ouais. Mama Marthe aza politicien te. Vraiment. Asala makambo ya politique te. Bana Boketshu bosali sa ndenge boye kofinga nga bino nyonso to bana Boketshu basangani na Boketshu basali ba faux compte na eso. Voilà. Po bafinga. Parce que bamesana na insulte. Yango bayebi kaka toujours balandi nga na faux compte bafingi nga. Mais nga Boketshu naosala pa ya Laurent Sokoko. Voilà. Donc soki oye odéborde mpo na vie na oya. Na miniti oyo tokobeta na makambo eza mwa important. Na mwa ocalcule oyo trop te Boketshu moto ya mboka. Comprendre maman na bino okokaki na maman Marthe. Tosolola sikoyo makambo oyo olima. Bon, Melina Swamba. Voilà, voilà. Donc, eza mwa chaud, eza mwa chaud. En fait, eza mwa chaud quoi. Donc, voilà. En fait, nos image. Nos image, tout ça, nos image. Donc, voilà quoi. Donc, ça va. Donc, le côté qu'il est là, donc, ça va quoi. Voilà, en fait, natala vidéo moko, namoni Boketshu na bato ne misato balingi babandaka vidéo boye. Nayebi te so noko nazalaki maître soki nani modèle alandaki bango mba, donc aningi, nayebi te so abetaki nkuba na moko mbango bapakataki. Donc en fait nalingi nazwa kutu vidéo yango mais basala neti ba effacer yango rapidement quoi. Donc ezalaki su te ba effacaki yango. Est-ce que ozomona te ke na bato na mboka na ye moko na Belgique mais balandi bango babeta bango. Donc mpona kolakisa ke aza maturité. Ozo comprendre, aza maturité, ça veut dire donc pour loba likambo oyo oza nango moi liboso bato nyonso bazalaki nsima na ye. C'est ça Melina. Voilà, maintenant na minute oyo mutu bato bakomokima ye parce que aleki kofinga trop. Yo leki obandika kofinga. Bato baoyeba te oyo koloba sujet nini. Or eloko nyonso efeza na sujet nango. Tano na Belgique, so bango bo effacer yango mais tomonaki yango déjà nde balandaki bino. Non, babetami te, babetama. Comprendre? Donc voilà quoi. Donc en fait biso nyonso toza na souci ya mboka, toza na souci ya mboka na biso. Biso oyo tokoma totiaka likelemba biso toliaka te. Donc bato akini kaka bato baliaka mpona nini? Mpo mboka ya na pasi. To biso nyonso toza na souci ya mboka. Mais mboka ebonga na mafinga te. Vous voyez, mboka ebonga na mafinga te, oleki yo papa mobimba bongo oleki ozofinga et tout et tout. En tout cas, c'est pas bon. Bon, mais toleki côté wana, bon. Toyoki makambo ezonginda awa. Ya vie na Rambo. Apesi mbote kota zali. Rambo na Cindy. Donc vie na Rambo penda rêver ça ngo, apesi penda Cindy bis na miso bato quoi. Donc ya na ba télévision, ya partout to landa to tala ngo. Côté na yo moni ndenge Blanche Kilo. Bon, Melina Swamba. Nga premièrement la question posée nga. Pona nga hein, to sala biso analyse hein. To solo na biso normal donc. Pona nga premièrement na mona ta mère Alia. Asalaki mwa imprudence mokie. Voilà. Par rapport que moi ntango bafali balongwaka, via komo ozwa basi na orchestre. Ouais. Fallait mère azala mwa olamuka comprendre que balifa batie, Voilà. j'ai orchestre échangé. Moi, mère Ali, alinga trop mère santa mère, beaucoup de charisme. On comprend, fallait mère via comprendre, le sert à comprendre que j'ai eza sunda orchestre ba orchestre que ba jo na ba jo. Ndenge. Ba momi via rekite ba momi ba kombi na orchestre. Voilà. Bon, mère Ali a pu na kopesa faute te tant monsieur tozana na poto ba mère de famille tant tout pata ba classe Bana, bana ye ba voilà. maman bébé. OK. Deuxième. Omoni mère Ali a liboso, to anda lobaka Kofi sort avec Cindy, Kofi abimaka na Cindy. Ba preuve pende za raté. Après c'est moi respect. Voilà. Ezalaka vers Cindy, vers mère Ali. Moi nga, hein, moi analyse na sali nde na ona libana na lela mambo yango. Voilà. Po avec zaki sur mère Ali na kekin. Cindy même n'a pas osé. Voilà. Na ba concert osé. Preuve année, moi to bakendaka, l'air mère Alia, ayaka bakendaka lona na virambo na bana. Cindy alekaka asaki émission de temps qui a Oui, zobela. voilà. Po bato ba remarquaka ke atikali vraiment po na mère. Oui. Donc mère azalaki na mwa avandaki na mwa ngwende na ye. Comprends mère Alia. Ata to bandolo ba ke via bima na Cindy mais azalaki vraiment Ya kobata azalaki na mwa mwa. place ni na mwa respect na Voilà, ye. voilà. Non, parce qu'on viscère Aliane. Fallait timbela ka vie tanga comment ko répéter ba momi. Via benda ba moko eh tabula na rochero. Aïe. Via la muga ete, sera la muga ete. Roba menina. Ah ouais. La muga ete. Ouais. Fallait déjà ba ke j'ai commis ba momi. Ba koti mouvement. Mais on a repé sa viscère faute te par rapport à ça. L'aime sous ba charge à poto faut ba classe à bon enfant à modeler. Après. Ouais. Tant ouvert on a ce problème on y a sous poto te. Eh Moi, Cindy a conduit ici, quoi. Tu fais, tu fais, c'est, Cindy, c'est quoi, Zoué, esprit à vie. Ouais. Affection tous les 4 heures. Ye moko amomi. Aleli. Voilà, voilà. Maestro ye moko amomi. Na comprendre. Atindi a travailler sikoyo vie. Aïe. Vie. Travailler. Vie maîtrise eza su te. Omoni soki otunanga question ndenge vie embrasaki eleki ezolekaleka. Mais nga mère Aliane natalaki Sandra Kazadi alobaki mère Aliane akoboma libala te. Nga mpe na koencourage mibali yaka mpasi. Mais nde eza sikoyo bana bakoli soki okomona makambo bobunda loyene. Ah oui. Comprendre? Mpo na nga mwa conseil nakopesa bango kaka yango wana. Sere ozala na libala noko libala eza mpasi. Otika jono te bolona makambo yango ebele ebele bosala. Bana bakoli mère Aliane kita kin bokabola sho na Cindy. Ndenge ezali. Vieux Rambo, du conseil ya petit na yo Blanche Kino, ngai mpe lokola donc moi respect kaka etake mama ya bana quoi, femme légitime. Donc tokoti vie na yo te wana vie privée na yo nde ezalaka ezalaka vie privée te po vie azombrase Cindy na nini yango tozoloba ntango ezalaki acache to nde mpe koloba ngo boye te bango moko baolakisa biso sikoyo ke baza mwasi na mobali mwa moke aza te. Voilà. Mais vie bayeba kaka meke mère Aliane aza batie na mwa place ne eza mpona respect quoi. Voilà. Voilà, c'est ça. En tout cas, vie na biso Rambo taka vie Rambo bien dosé mwa mokie quoi, dosé mwa respect kaka mama na bana et tout taka ba petit baza esala mwa bien quoi. Nazoyoka lisusu Blanche Kino makambo ezoregne lisusu na makambo ya télévision awa neti artiste na biso Via Via alobaka te, azalaka calme en fait etangoli fort bazofinga ye kote mosusu baloba botaka te kote mosusu bazofinga balesi bien et tout. En plus natalaki video wana azolela donc esalaki nga bien te quoi, esalaki nga mpasi makasi. Kote wana yoko oloba nini mpona bato baofinga Via? Bon, premièrement, Mélina, na répondre en boye. Première chose à réponse dans par rapport à la question na Mélina. Nzambe non mutapia bana. C'est ça. Pona makano ya mamba bana bati kofinga déjà mutu. C'est ça. Comme tazaka na magasin bana ezalaka Nzambe. Donc otiaka batika déjà kofinga mutu abota oyo abota te mpona magasin ya bana ka Nzambe mutu agéra yango. C'est ça. Vie ya pene aleki 50 te nayebi âge ne te nako je pense pas comme ba 65 écoute baolakisa bango na mindele ba sikoyo bino bolingi botiela ye point de bokangela ye il faut répondre ça loba eloko moko bolingi botiele ni virgule. Oui, balingi batiele point. Bolingi botiele soki point virgule po botiele virgule franchement. Bofinge moninga azolela na bémission moso akufi na dépression. Ba congolaise bobatoma na basima ba téléphone na bino bomonanaka te mosala bino kaka kofingaka bato. Obimaka mpe bofandi basi bavandaka ti. Bofandi mpe bofinga baninga basi bauta mpe mwasi azofinga ngai aza boye ozwa telefone no mibombi banda na seti likolo. O boniko bavie mpe totala bango na soni te ba bastar na biso congolais. Bavie wana ba bavrai bamomi kaka mpona bakongo. Bien parlé. Nga kutu banalinga te na bato baloba obundela mboka baosala mosala bango ozomonana. Vie aleka te mpo aloba ba n'importe quoi yango mona okotela ye. Natalaki bémission leli etouche nga makasi. Soki abotaka te abotaka te Nzambe moto apesaka bana. Nanu mpo alobi te ke vie ekomi na suka. Non, po bino bino bolinga bokomisele vie na suka. Bino boza banzambe te. Botika botika so boza ba vrai basi nde bofingaka bango mpona nayebi ba chaîne efingaka ba comédienne. Bobimaka ma bolati bien totali mpe na comédienne nga journaliste ba biso ba chronifoite. Chronifoite oyo azofinga vie yango totali mpe nani. Yo ovanda na nsima ndako na yo, ovandi na nsima soki na tapi soki na nini nani. Bayini kofinga baninga. Lesbienne, moko toza lesbienne ya yo nini? Oya yo nini? Moto ajuge bato Nzambe likolo. To bakangaki via. To baza na preuve vie na belle vie baza ba lesbienne. Nana na preuve la biso photo balobaka kaka. O biso to na poto to na rumeur te, je suis désolé. On comprend Mélina? Ah to vivre na rumeur to to na preuve à la preuve en place. Mais la biso preuve comme sous belle vie yo na vie à la maison. Voilà. Par rapport à ça, on va répondre comme ça Mélina. Merci beaucoup Blanche Kinoa. En tout cas, totika totika c'est pas bien. C'est pas bien même Bible ezoloba témoigner eloko yo moni quoi. Eloko yo moni te ko témoigner te. Ko tia moninga mal à l'aise et pourtant peut-être bino mo bo sala makambo mabe na CC ezomonana te. Comme yaza muta TV donc faut bimisa on kaka bo bimisa neti bo bakene c'est pas bien. Donc eh, voilà quoi, moi conseil wana en tout cas ba congolais bokola. Ata kutu YouTube yango eyeka po ebanda kolobisa bino bilobaloba mundele yango na ye mundele amema YouTube po bokoma kaka mutu nyonso kofinga. Quand même toleka boleka pe na bande de l'école. C'est ça hein? le problème. C'est pas dit que obimi kaka boye. Personnalité mutu quand même. Personnalité mutu. Donc obimi no kaka obanda ofinga en plus ozotanga na kombo ya mutu. Wana bino na kobanga te et tout, c'est pas bien. En tout cas, biso ba congolais tomeka nanu ko changer comportement na biso et ça la biso moi bien. Voilà euh, Blanche Kinoa, toza sur na makambo susu ezo régner awa. Nadine Kafu Kafu. Saint-Ouen, mon ami oza Mama Range Rover. Naleli. Ba salutation na ya mwana Maram Kinwa, ya ya mwana Chantal Bola, ya ya mwana Gloire Olangi na Merken perdu au Congo bino tembe. Aleli. Ouais, en tout cas na bosani te Santos, eh, Santos mokonzi ya officier les États-Unis ya yo ya mwana quoi. Euh, na bosani esu te ke Abdul Mazama euh, bokulaka together toza ensemble mabele liomba yo oyebi nde tosololaki sans oublier master na ngai Jacques Mawanda correction kitoko Tony Tony mpe na nga Tony na bondi ah, ye moto aosala azogere bino kote kuna nyonso tu Tony ya yo yango vie na nga basalutation na yo aleli Hermeline Kinwa et Olivier Masamba kitoko ya bino wana en fait Blanche Kinwa makambo ezokende lisusu awa naye komona lisusu makambo ya Karine. Karine Mokonzi eza ya koyinda mais biso nyonso toyebi Karine aza na zemi. Je suis étonné ntango baola bayebisaka ki eh, Karine aza na zemi te, donc internet eza ya koyinda na minute oyo. Donc nayebi te okoexplike ngai na te mpo ngai ti lelo ti na conscience na ngai nayeba ke Karine ndenge aza na aza na bebe, mais na internet eza ya koyinda. Karine aza na bebe te, Karine abota aboti te et tout et tout, donc donc en tout cas Blaise kuna mekana kosola likambo mpo eyeli yanga mutu na comprendre na okoma te ti sikoyo quoi. Ah, Melina Swamba nazalaka nde na problème ya sola bango babledi atika bango na makambo na bango tourner page. Poser Non. une question mosusu. Non, na ndenge aza mutu. Aza on n'est pas maîtriser ça en fait. Toyebi te soki abota ou abota te, faut tokota. To mélanger makambo te, to tourner yango. Te, eza eza ka eza te nga mama ba ba Non. mais là je suis désolée na na bête na saka trop mama mais na ba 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 na sola ngo ati. Eza ya koyinda. Match eza ya Ozanga ba koyinda. question ba vira Match eza ya kobeba awa, donc nayebisi yo sikoyo ndenge nini ti Boketshu nayokaki balobaki tozongeli lisusu Boketshu Boketshu, pardon, mpo kota suka. Ye vraiment base kote na koye na ye eh wali Boketshu bofinga to bafinga combien pour dire? Ah, ba 135 000 tuko fo boya 3000 oye mokie fo fo boya Boketshu na bana oye bovanda bocrée moi papa azo ndenge afingaka bato bino boya bentelo ta intellectuel bopekisa papa na bino. C'est Papa ça. arrête, faut pas inciter à la télé. C'est ça. Oh, bokati nini yango Blanche Kino bocomprendre nga après. Boketshu yo nano na nsima continue soki continue continue kaka na yas Laurent Sokoko touche kaka na logo na nga ocomprendre vie mwa motu loka bango na bamama nini mama Kongo mitu mine loka bazalaki bandeko ya Kabila le père. Eza ya koyinda. Po excuse ngai papa Kabila, son âme repose en paix. Ai. Ocomprendre. Donc Boketshu botika kofinga bamusicien, bacombattante, bakomba fuati, bosala makambo na bino. Voilà. Oyo akoyela kaka musicien na divagation na ofinga JB Piana, ofinga ofinga bato oyo kofinga nazozelo bato ya niveau noku te. Mwasi asali te nyama, mwasi abimi te. Ngango naa na mposa bolinganga te e naa na mposa botala nga bosala eso bafaux compte bofinga wana na ocomprendre wana oyo alobi kaka naleka bakata fufu na lali okati nde nalobi wana yosala moto plaisir. En fait, Melina, okopose question na mosusu, je suis désolée hein. Oui, en fait na ngai nalobela kaka mpona Boketshu mpona baprogramme nde azosalasala esi totimbeli yo Boketshu, esi totimbeli yo bakote wana bayele na yo kaka po esi totimbeli yo ke oluka mbongo omoni kaka so makambo osalasala wana so okati yango donc cope vide quoi. Bakote wana nde totimbeli yo tika na yo bakombata solo baa na Paris kote wana nyonso. Abelango dombo combattant. Ya ye. Combattant ya ye mwana combattant intelo vient nanga babe masombo ba vrai combattant vient ata ba TV ata bani tokosama. Telo te. Mais vie dose. Donc biso totelemela mingi nde Boketshu mpo aokende yango mabe mpo biso neti bakombata na biso awa. Yo oyo awa ya Paris awa. Donc eh, ça va, omona combattant oleka oloba makambo oyo ezoleka na mboka. Ocomprendre? Aoloba makambo oyo ezoleka na mboka oyo eza ya solo mpenza ke ezoleka. C'est ça. Donc Boketshu alekaka kaka afinga biso, biso totelemela Boketshu, totelemela ye te mpo tofinga bacombattant, non. Yo finga mama Marthe. Voilà. Hey, mama Marthe. Donc Boketshu, so bozwaki mama lokola mama Marthe na libota na bino, bolingi bozala malamu. Boketshu, ozofinga mama Marthe na bacombattant ya basi oyo bozosepela, botielaki mpe bavrai bacommentaire bacongolais. Mituna bino esalaka bien te. Boya soki bafingaka toko na bacommentaire, heureusement boboyi bomba oyo aza mpenza mwasi to mobali yebike ngai abimisa elongi afinga na commentaire comme ça toyeba so nde tokomemela genre mpo bofinga bobatami yango. Nabandi kotala, nabandi kotala comme ntina comprendre ke bobanga na bino mwa moke loka. Boketshu, ovandelinga mpe na ndako, osali compte na bana na yo, bolala ye te. Ya loka soki okopesaka ngai machine, lopango wana asombelaki yo, soki tokoka tokobotola. Te, obotola ye te mpo ya loka sokoko wana mbongo ebele, obotola ne lopango wana te tu. Ya loka sokoko amuta Boketshu te. Boketshu akoma lokola bato babangaka ye, ye mo abibengaka na libérateur. Sikoyo eloko ngai nakamwaka, Blanche Kinwa, libérateur oyo Boketshu babengaka eza ya nini? Nalingi nayeba. Oye Boketshu libe, kasi baye kofinga na bacommentaire, fallait barépondre biso aza libérateur par rapport à ça, ça, ça. Ntango wana monoke kongola nde zoba, baye bafingi, tala bacommentaire ebele ka incite, fallait bolobaki aza libérateur. Kabila consommé mpenza pouvoir ne kitoko pendant 18 ans. Fatshi béton pa ye azwi ba béton akule bosikoyo oyo koyaka bokoto bokoto ta motuta nazaka na nsima no wana. Boketshu, Boketsura le dernier, Boketshu ya yambo, ya yambo, Boketshu le dernier. Donc, en fait, tu sais que ça va Blanche qui de parler. Beta yo Boketshu, omoni odombo wana oleka kofinga na bebiso muta niveau no te. Odombo mokolo amoni no paka beto, heureusement makambo afali bana bakanga bino wana na toko ya pare te. Kabila. Non, aza na respect. Kabila yo natikala signataire ti yo kaka bokoto bokoto. Te, aza na, en fait aza na respect te. Akendaki ngakasi abimisa nanu Kabila po to comprendre. Ouais. Okoka comprendre no lingo tiena makambo na loyenge na divagation fie bato ani homme d'affaires aluka mbongo ne muta mbongo ebele bongo. Omoni place banda osomba mbisa okauka, so bokita ti ya loka soko atineli mbongo, somba mbisa okaka 2000 euro mikolo ndoza mo tokondi libumu ekiti inapt. Mama na région. Ofinga Félix, ofinga mama na Félix. Félix ajudo kati ntango aza président, so azalaki président te, mutu nanga kosifili afinga mama na ye. Bino mpe boyaka na sena bozo bacongolais mitu bato baleka na besonse. Bon, en fait, Blanche Kinwa, omoni ke tolongola na Boketsura mpo Boketsura makambo asala eza mpenza eza digne te. Nga bana natalaki afingaka kaka nga mwana nga so amoni alaba: "E mama, regarde mesela insulte." Eza lokola totinda bana mike babanda koyekola kofinga, c'est pas bon mpona bana. Eza wana ndenge eza wana. Nabosani te mon associé de longue date, Gabi Tibaswi, mobali jazz kitoko. Donc ndenge eza wana, Boketsura kafukafu mwasa mbongo. Boketsura, tika, tika kofinga, c'est pas bien, eza bien te, eza digne te. Na saint ya yo yango wana. Voilà, eza digne te, tika kofinga et tout et tout. Donc voilà quoi, biso so toolobela, toolobela makambo na ndenge ya mabe te quoi, toolobela makambo na ndenge ke na ndenge etambolela mboka etambola mabe. Blanche Kinwa, Ségolène Royal. Blanche Kinwa, mboka ezotambola mabe. En tout cas bacombattant na biso baza na raison. Ti bacombattant baa na mitu oyo bana bagage, neti bacombattant na biso ya koto baa na raison. Mboka etambola mabe mpo biso ekoma chaque mois totiaka likelemba moko boye, mais toliaka te, oyeba te. Tokoma chaque mois, donc oyeba kaka oyo mwa mbongo likelemba, mais likelemba yango bakota suka tolia yango te. Ocomprendre? Ça veut dire mboka ya na pasi. Comprendre, mboka ya na pasi, bato baosouffrir. Et puis nazalaki étonné mpo na Kinshasa bakoma koteka na mikuwa ya bathomson na ya baso, je sais pas so ya Thomson, bolimbisanga, mais ya basoso, bakoma teka mikuwa ya basoso. Donc mpasi na Kinshasa ekomi na niveau mabe. Yango nde ekomi obangisa bato te. Bato mosusu bakomi osimba kisi, bato mosusu bakomi osala n'importe quoi na Kinshasa. Mwana ya 12 ans aza déjà ya kobeba parce que bapasi eleki mingi na bandako. Bakote wana, yo moni yango ndenge? Bon, question na yo eza bien vraiment, Melina, makasi mpona nasepeli nango. Mais nga na koloba boye, ntango totindaka, totindaka bafamille na biso. Ah ouais. Totindela bavoisin te, batokanga mwa mapa. Yo kati bato nyonso wana bandeko na poto. Sikoyo baza na bango te na poto. C'est yango moko topesa réponse ya ya biso totindaka. Voilà. Ya mene totindaka na bafamille na biso. Ouais. Ayebi te so na mabe. Oloba bien. Oui, totindaka na bafamille na biso. Mais toyeba mpe kaka na Kin wana eza na bato bana bango na bandeko na poto te me bavivaka. Voilà. Mais président na biso Félix lokola aza mwana mboka, atala mpasi ya mboka, atala bapoint neti bapoint kolia bango baclasse, bamakambo eza nanu mwa ba président tala nanu Fatshi Béton zongi nanu. Donc tala tala makambo ya mike mike ya mboka. No président, ngai lesali conseil na kopesa oka yango wana. Ayebi ke ça fait 4 ans oza no na pouvoir, okute déjà makambo ebele eza nango bien te, mais ya mike mike mpo mwa bana mboka yo oyebi kaka. Donc après ekozala mpe bien mpo na yo, mpo oza mwana mboka. So bana mboka bazolela mingi mpe mpona nkombo na yo président eza bien te, mais avec le temps, président, tala bana mboka, meka kotala bamakambo mosusu eza banécessaire ndeti baekole, kolia, po Fatshi Béton mwana mboka. Voilà, kaka nde tolobi, président, avec respect, président Fatshi, mboka mpenza, en tout cas bato bazosouffrir. S'il vous plaît, bomeka na korésoudre mwa problème wana, ata mpona kolia. Mboka eza na mpasi makasi. Donc motu soki amoni mosala eza te, bato baotanga otanga, mama amoni mpasi koteka mwa bamapa, mwa banini, motu ata mwana atanga, mwana osilisa classe, ntango akóma na suka, mosala osala eza te. Yango omoni bakuluna ekoti ebele na Congo wana. Mpona nini? Misala eza te, bafamille eza na mpasi. Yango wana, Blanche Kino, toloba bongo, baoyo baza na bafamille na poto te, bavivaka ndenge nini? En tout cas mpasi eza makasi. Bomeka korésoudre problème wana vraiment. Congolais, tala kaka, toza ebele, topanzana panzana lokola bandekendeke, parce que mutu na mutu azomilukela. Mpona nini? Mpasi eleki mingi na mboka. Et pourtant na mboka na biso toza na tout, Toza na tout, toza na tout. Biso tokosouffrir te na mboka wana. Baekole ekokozanga te, surtout bahôpital ofele ekozanga te quand même, Basi babotaka te ofele, Basi babotaka ofele, basi babota kofele, bana batangaka baklasse et tout. C'est ça l'essentiel. Voilà, yo ozomona ngo ndeni kota, Blanche Kino, mpo bato ebele bazosouffrir makasi, ocomprendre? Bekole mpasi. Toyebisi président aza mwana mboka, atala bapasi oyo eza vraiment bamakambo, bapasi oyo eza banécessité, baekole, bamakambo oyo donc kolia, kolia, mwa misala mike mike, balongwa na chômage. Chômage. Donc président Fatshi, meka na okovanda. Yo oza papa, oza mwana mboka, papa na biso Tshisekedi abundela ye mboka. Yo mwana oyo ozwi pouvoir, sala makambo ya bien, papa, mpona biso mpe tozala bien, mpo neti biso nga nalingaka wa mpo wa mwana mboka. Wana eza mboka na yo, eza mpe ka lokumu ka ya yo mongo nde tovanda boye, tokola président soki tosala su makambo ya bien, eza su bien. Donc nga nakonseiller kaka bongo: tala mboka, kotala gauche droite te, yebake yo oza ya Congo. Donc tala peuple na yo. C'est un peu ça. Voilà, président, tala peuple na yo, ekozala bien makasi makasi. Tokomi kochuter na émission na biso. Conseil tolinga toloba kaka, topesa mwa mokie mpona komba, komba, mais bakombata nyonso te quoi. Komba, kombata oyo azofinga, sujet na biso mpenza eza wana. Kombata, bakombata, botika kofinga. Bakombata yango banani? Bakombata yango eza nani? Bakombata oyo ezali neti Boketu. Boketsura, pardon, nabosani. Pourtant yo opesaki bawerera, bakofinga, donc yo moko kota suka, mwana suka nde babeti yo. Boketsura, donc Boketsura, en tout cas toboyi comportement wana. D'avance kutu na émission ya Edino Image. Ouais, toza na Edino Image, mais na émission tosalaki na Tedi Mola, nalobaki bien ke Boketsura, nga nyonso ekutani farafara, donc obetama. Na bacombattant oyo bafingaka bato. Wana nabosani yango te. Boketsura bakota suka, lobaka mpoka bapimela kotoya te. Nayebi te so eza ya solo so. Akoya te. So mpenza ozali oya koto oyo, Boketsura, nga mona mpenza. Akoya toki takoma lokuta. Concert ezalaki oyo, concert eza te, atindaki beau-frère na ye aya kotya pape, mais tokende biso, tokende concert. Oui, concert ezalaki, concert ya Verambo ezalaki. Verambo abetaki, concert ezalaki. Nayebi te, Fally abeta, Verambo abeta, kala te Ferre abeta, donc apesi mosala oyo emema ye poto. Pele mongo nayokaki pele mongo moto atinda ye poto. Nga kuna yebanga makambo wana te, lokutanga sundama. Moto amema ye poto, mosala oyo efuta yo. Voilà. Yango oyo otelemelaka na vie. Voilà. Oyo Boketshu mpo obongaka te. Voilà. Obongaka te, Boketshu. Kota so na bacommentaire ya kofinga so ndongo oyaki na ozela o. En fait, bamusicien nde baza wana, bon, bamusicien nde baza wana, baza baennemi ya bacombattant te. En fait, bamusicien nde baza wana, baza mpe Est ce que yo Melina, yo moi déjà bacombattant bayaka koloba makambo porte batala makambo bamusicien neti bodona ye, soki omona ye afanda balofinga bamiti etalaki te, azona maformation oyo eza ya source ya bien, azopesa bino bozwa quelque chose. Ye Boketshu yaka kaka bandi bama kofinga mama bakongo na mama ya président, kofinga ye. O Boketshu, mama na olokaka ye, mama nazoluka orêve mama lokola mama Martondeli, mama boteli biso mokonzi ya mboka. Nayebisi yo. Kitoko. En fait, tokomoshite na biso. Tokomoshite na biso mbala nsima, tokoya tokosola makambo ya Fabregas na Héritier Watanabe. Ezoki epe bien te, mais ezalaki ma sujet na biso ya lelo te. Prochaine fois tokosola yango bongo. Mpo na ngai, Edino Image, merci beaucoup vie Christian Kinoa, Mariam Kinoa, voilà, c'est un peu ça, hein. Merci, merci. Tokomokoma na suka ya émission na biso. En fait, toyaki kaka Zoba bambote no yango wana. Nabosani te, nabosani te, ye moko de Campo, ouais, papa na bango, papa na bana libre de Campo kitoko. Ye moko nde akumisaka babi mwana Kimbanseke, ouais. Naleli, naleli. Donc voilà ka tozalaki na mwa nini kaka ya kosala Analyse moke, analyse ya kaka, oui. moke et tout, donc Bakomesana biso boye pa Edino Image, nga na Melina. Ouais. Tobanda osala mwa baanalyse na biso ya baactualité nyonso tout. Voilà. Voilà, tosongana nanga trop makambo nani, analyse musicale. Voilà. Tozala na Melina lokola meya Melina aza na ye moto ya banzambe, ye aza na ye wana mwana Nzambe, me keba eba Yesus akutaka baosani Méchant. Baoteka. Afrapaki mabe. Voilà. Ya wana oloba bakota suka méchant so eleki o nga combattante mwasi oleki ofinga obetama. Obetama. Baje osala wana ofingani, bofingani, bofinga, surtout so toyaka na pana maawa wana oluka otambolaka na bato, mpo ata totamboli na bato, mpo fo bando opumbwe lobo bando, mpo so opumbwe te, ocomprendre vie, hein? Sala makambo na loyenge te, voilà. Elanga Toni na bondi ya yo yango wana, na bakisi basalutation na yo yango wana vie mpo nazwaki, namonaki, nasepeli, bambote yango wana kitoko. Bon, à D'accord. suivre. Ouais, à suivre, à suivre. Edino Image, Edino Image. Masolo nde yango. Naleli, naleli, en tout cas. Na Melina Swamba, na Blanche Kino, la fille fraîcheur. Yango wana. Tosola mwamba poto. Nayebi. Blanche Kino, la fille Yo. fraîcheur, lipeka sola poto bozwi wapi? Nayebi ye te, pokati nde bofinga ngo, nayebi ye mwa mabe. Makasi. Omona oyo mwa Nzambe ye moto aotya na se comprendre, mais Nayebisi yo. match ya bien. Odombo, bambote na yo. Kitoko. Odombo. Odombo. Ye mala moko. propre, papa chéri na Papa chéri bacombattant. Nayebisi yo. Abimisako bakombata mosusu loka bato maboma, loka babokecu. Loka baboketura. Odombo. Naleli. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Odombo la soni. À la prochaine. Eh, excusez, abonnez-vous massivement na Melina Swamba TV. Melina Swamba TV. Bobosana te. Masolo ekontinaka. Kitoko. Tolongwa, tozalaka kuna na Melina. Melina Swamba TV, vous s'abonner. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bye bye.